La parole de Dieu dit que quand le méchant règne, le peuple souffre. Mais quand les justes règnent, les peuples sont dans l'allégresse. Mutuyo so aza sus ya malena yo. Mabelefu wa meme la bango. Mabelefu wa meme la bango. Na minute oyo bisika bazali ba muzuzu bakolala bakola mukate. Bakola mukate. Ainsi dit l'Éternel au nom de Jésus. Na déclaré. Bisika yoso. Baso sasayo. Innocemment, ils ont le côté. Mais bazo sasa, balengi bolamu na yote, balengi osepelate. Bisika yoso, batamu si kombo na yo. Nano kisi kake ya zambe kuna. E panza bikila kila na bango. E panza bikila kila na bango. Na kombo na Yesu. Toza Israel spirituel. Et même physique. Na sakoli. Enchantement yoso. Birkila kila yoso. Oyo bazo projecte contre yo. Na seya mukongo nangai. Na panzi yango. Batu yoso basali bakende na seya mabele. Au nom de Jésus.